Matonzi mingi balandi ya Congo Live Télévision. Merci Penza pour vous accueillir pour la chaîne YouTube na Congo Live. Lelo Penza to ebongo ko luka sous force du progrès. Binomo boye binenge crise zo régner kaka na kati ya IDPS. Force du progrès ba misusu balingete Jean-Marc Kabound Alongwa. Atika a démissionné na poste on a yango to ko kuta na susu na di progrès poto yeba Penza ezo continuer to pe kimi e continue na kati ya IDPS mbote présence mbote mopanzi sango oui boni basango là en tout cas basango vraiment eza toujours malamu parce que biso force du progrès est du parti est du Congo est du pays c'est-à-dire que toza déterminé toujours pour nous commettre l'ordre na kati ya parti na biso et que ba finga ka biso ba jeune voyou ba fumeur du chanvre ba qualifier kabiso na ba qualification surtout mais ba lobby clair que ba taxo na mabe kasi ba kuta na ngo biso fort du progrès tous un mouvement de démocratie tous un mouvement auto travaillaka pacifiquement tous un mouvement auto sala ka mamna biso non violence quelque chose ba zo taxer biso na ngo biso tous na makambo wana te ba taxe wana to ebi ngo ezaki na 4e république ni ba ne ko taxer biso na ba mabe wana mais ba ne ko kuta biso na ngo te biso fort du progrès cause na biso ezalaki juste pour réclamer qui parce que tout le monde qui clarité na kati parti tout le monde comme si parti un groupe de gens bazo diriger parti na ndenge moko ya bo solo te ya ngwana to le ba ki boye biso fort du progrès to ko telemela un groupe de gens wana o bazo travailler na bo solo te convention démocratique bazalaki wana batanga ki o ezalaki statut ya parti ndenge lobby convention démocratique bazwa ki biso malembe ti na permanence ya parti pacifiquement ni machette ni mulangi tozwa malembe toke otika bango parce que on est siège à parti eza lupango ya songolo pakalate ou ya intelité eza siège ya parti chaise sociale ya IDPS ozomona nde toyaki wana na ndenge pacifiquement pour na totika bango tango tozwa ba continue biso ya parti ba biso clair ceux qui ne pacifiquement ceux qui te commis na porte wana bino bokati ngamba point bosenini botelemi bozelebi so to koti na kati to sisi makambu après to bimi to ki ba konzi o to lobi to aki na esprit ya menacité to aki na esprit ya violencité to aki na esprit ya bitumbate parce que to to za biso na biso wana o baza na permanence ba binemi na biso te baba ndeko na biso ba kombata biso na bango to litaki elongo biso na bango to souffraki elongo. Et là, c'est bon pourquoi? Parce que bango ba komi kolanda mingi sima ya batu. Politique ya kolanda sima ya batu okocho la. Biso to sala ka politique kolanda sima ya batu. Biso to sala politique idéal. Donc to sala idéologie du saint parti. To kendaki kuna di manière pacifiquement, to komi wana to moni ba policier bazaki na permanence wana. Bazaki misatu, ba wandi maon ko beta ba gaz. Ba gazi. Ti biso bino ezala raboité biso de na pacifiquement mais to moni de que ba eli biso ceux qui te sont légitime défense cité et ko risquer que entre moko na biso azala victime grave à perdre même corps tout cela qui toujours légitime défense na ndenge moko ya qui na ba machette so depuis quand biso to bunda na machette tout ça parti non violence tout ça mouvement non violence ba tout to yaki na bango baba au cadre parti to kota mo na machette ata mukolo moko te tous au pouvoir, tous au bounananan, tous à biso na biso, tu as machette par rapport à quoi? Ils ont permanence na biso moko. Jamais tu as na machette. On machette c'est pas les ababilo ba bandi ba salilak. Ozomona, ba histoire ba machette tu wana tu ebe on ba génocide rwandais et ça la makuna biso ba congolais critique na biso ça critique na machette cité. Ba rwandais nde ba tout ndemba memela biso critique wana na kati ya Congo biso penda ba congolais biso ba combattant tous na idéologie wana machette cité. Ça idéologie na biso te madame s'il vous plaît. Nde omona ki menace wana ekomaki na niveau la police ale batu nzokande na kati ya permanence ezalaki na batu moko yo c'est que ezalaki na batu Jean-Marc Kabound recrutaki apesaki bango ba machette apesaki bango ba milangi ba se mobilisaki à conséquence tango biso to ye nde basangani na la police baji pa la police e wana oyo taki pas major Faustin Numbi babandi ko beta biso ba gaz ba masasi bazo beta biso milangi bazo take biso na ba machette tous ça la légitime défense de quoi parce que biso moto ba makolo masanango to bika ndenge ni na obina danse yango mama parce que biso batona ba kolonga biso te biso ni to ba kolo lisanango to bina ki danse yango lesquels repère stratégique ti to ya to installer na biso mais to moni que je to batona bazaki na ambition mususu
biso na bango ezalaki ke ba déstabiliser o ezali même résidence à présent parce que bayebi ke convention démocrate siège kuna siège eza kuna nde balandaki biso batake biso ti kuna bakoti au lieu que ba déborder même limite au lieu que basuka basuki te bameki ko benda bakanga miyibi oyo batia wana na mir babendi yango bafoxe porte na la police par commandement ya major Faustin Numbi ya échangeur bafoxe porte bakoti babeti bagaz babeti masasi bakoti na kati même na basi bazalaki touché na lobi justice esengeli esala musala na bato lolengo wana neti ba major Faustin Numbi wana parce que toza sous na 4e république te toza na 5e république ozomona na 5e république ou na 4e république ezalaki soki mutu mwana oyoki mutu jeune moko boye oyo asimbaki ata mwana mosi na loboko boye viol mais oyo siko major Faustin Numbi asalaki nayebi te tobopesa ngo nanu nkombo nanu asali viol asali des sons méchantes ça asali sabotage ba infraction soki 4 madame oh major Faustin Numbi na bato na ye basali ba infraction 4 mais jusqu'à maintenant tozomona ezaka na bureau na ye wana il faut ba interpeller non mutu atindaki Faustin Numbi après bakangi Faustin Numbi te il faut ba kubanda na ye parce que yende mutu azalaki wana permanent yende mutu akotanga mutu oyo atindaki ye yende mutu akotanga mutu atindaki ye soki bomoni likambo muke mutu ayibi chombo bokotangela ye mabunga na ye mutu ayibi chombo condamnation na eza boye soki boki combattre salaki moboli na tango bokotangela combattre condamnation année dit taille na kachwa samai mais siko mutu a commettre infraction grave agent de l'ordre na pété à major c'est-à-dire que aza agent ya désordre major Faustin Numbi o nyokola ba combattant na 4e république. Donc le type à question azo continue toujours bozo banae azo kanisaka kake régime na bango ya 4e république ya ko faire souffrir peuple ya ko bomba ya ko sala sandi ya ko sala sote singelo ko sala ya zo zala toujours na mentalité wana. Maintenant justice eza na poche ya major Faustin Numbi te ye azali kolo ya mibeko te mutu nyo biso nyo tozana se ya mibeko comment ça fait-il ye asali ba infraction ya minene grave consommé jusqu'à maintenant azaka na bureau na ye na ndako na ye azoli azolala soki ezalaki combattant soki ezalaki songolo pakala soki ezalaki mwana kulu na moko botolaki mutu chombo na kwentar moko boye bokolakisa ye na TV bozo filmer biso pe tosengi justice ndenge bakosambisa major Faustin Numbi eza na média eza na public batutu bamona parce que mbala sima ba oyo batikali bayeba ndenge nini ya kosala musala oui mwana mboka siko tokolo ba kimi ekosi nango na IDPS ube bozo zelati bokosesa congrès musupo boeli président IDPS po Jean-Marc Kabunda Longo na kati ya IDPS ba o bazokanisa ke IDPS ekopanzana IDPS ekotikala kopanzana ta mukolo moko IDPS eza parti oyo élité pendant 37 ans eza parti oyo sopi makila eza parti oyo eza na ba esprit eza ba sacrifice makasi koleka donc moi IDPS panzana eza te ba oyo ba yaki na mission ya mabe ba oyo ba yaki na calcul ya mabe ba oyo ba yaki na programme ya mabe ba oyo ba yaki toka mbongo ba s'enrichir na IDPS bango nde bakosala nini bakokoki IDPS kotikala kaka ndenge ezali eza école de formation biso tozalaka na IDPS bana mike nga na koli na kati ya IDPS famille na nga kutu na yebi bango bien te parce que na 8 ans kozwa formation ya papa Etienne Tshisekedi biso toza toujours déterminé ya ko sauvegarder image ya parti na biso IDPS ba Belgique ba yaka toujours na logique oyo ba mavungu ba yaka toujours na logique oyo bango basala nini ba grand homme ba to kilo ba na ko peser makasa lobby boyo peno ki pena ke IDPS ningani mais basala nini bakenda mais bongo oyo bazawana neti secrétaire général Kabuya babiloko ya zolo bawana na muniki azo maîtriser ngote nous sommes un secrétaire général au cadre à partir des PS aux autres parvenus que les canaux médias pour nous finir du progrès bah voyou bah fumer du chanvre bah ça qui na machette bah si bimi ça ta image moko ya mukie bah na machette image est-ce que Augustin Kabuya
tindenge alekaka na média tindenge alekaka na top Congo pe comme ridicule top Congo c'est-à-dire que bozolekisaka Augustin Kabuya air union surtout azolobaka ba makambo ezata na sensi peuple sita komi ko ima pona Augustin Kabuya parce que makambo zo beza na sensité parce que cité na mobimba baby ke dipoge wana nde bakolo engagement basangaja mbalombala pona parti oyo pe pona mboka oyo ba pedra ba vie bakaga vezali Augustin Kabuya ezalaki Kadhafi na ninya atango il faut dipoge zo bunde zo lité ataki Kadhafi na rond-point bazoteka carburant ozomona yeta ngozo finga dipoge c'est-à-dire que azosala le côté batu baebi histoire ya dipoge bien Jean-Marc Sabriel en 2005 tango yaka azaka kutana na président Tshisekedi na Inter atuna président Tshisekedi na moni bana moko courageux bana moko actif sur le terrain est-ce que bazaba milice ou bazaba nani peut-être que biso banté baba milice te bazaba na o babingi na komba fort dipoge actif sur le terrain mabundila ka démocratie na état de droit ozomona nakati yote président Seba ndengo likambo utolo ba to ka kyo mukwana na nini ya ba parlementaire debout ba bibino kombo ya force du progrès eza kombo na binote eza de kombo na bango na tango akala tango yo kombo yo tangi ayako kutana président Tshisekedi atuna kiye ba babi président boy kolobate ba combattre bi kombo na ba nani ba force du progrès bi eza kinde bango ba parlementaire debout nde bino boyibi kombo wana nde bokomi obi biso ba force du progrès mais kombo wana eza ya binote na lobi madame yebisa ngai na ba président ba parlement de bunyo soto bazawa na ba ancien bazawa kozala ta ba mi balé bien misatu uzomona ba ancien o biso ngai na bitu bande ko engager na bango bazawa na te parce que bango mon pepe memaka bango pamba ngai na yebisa kayo mon pepe mema bango na tango Belgique mon pepe mema bango na tango mavungu ba vrai combattant baza actif sur le terrain to yebi bango ba président ba parlement de bunyo baza facile à manipuler. Et c'est un $100 bazo pesa bango pa genre Kabundi ba na ko range Kabundi na parlement debout depuis quand yebi ke ba depuis quand l'histoire ya IDPS depuis banda est-ce que batikala ko range kombo mususu na kati ya parlement to yebi histoire wana te ba ngaka toujours idéologie mukolo idéologie eza etenti Tshisekedi mais tozomona ba tout président parlement debout mususu ba komi ko sala ka rang selon ndenge mutu akopesela mbongo mutu akopesa mbongo à $60 $50 rangenga na média rangenga na nini ndenge commerce ba président parlement debout bakoma osala yangwana mais idéologie au profondeur ba président ba parlement debout ba yesi kawana bazana ngo comme tel té donc maturité politique bazana ngo comme tel té ozomona yangwana ngana zo comprendre nga bango eza ba sentiment ba mbongo mike ba bomona ba bisuku bazo pesa bango yango ndemto sala bango plaisir bongo. Oui, force du progrès, na bino penza boye ko juger bilan il y a 100 jours à chef de l'État na ndenge. En tout cas, bilan 100 jours à chef de l'État eza pena sur 10 na oko sa santé. Mais attends 90 to pesi chef de l'État parce que tomoni na gouvernement ya 4e république bazalaki incapable ya kosala prince ya université incapable. Moussou Salobaki a mibenga kinga moi je connais le Congo ba français belé mais incapable de retonga prince azotonga prince moko donc un peu ridicule donc prince sera tongi prince lelo après lobby mbule beti pour c'est nini ibukani mais tel prince o batongi na bilan 100 jours batongi prince moko yoka couche ya beto 30 cm ya prince ya couche c'est-à-dire que ozomona mutu azana mabongise malamu na bandundu lelo na ba village ya 4 tote ko mona na ba media ku ekoti nzela ekoti na ba village ya 4 na ba noteke biloko ba ne ko beba masango zo beba puka kwanga izo beba mais lelo yo banzele ekoti na ba village ya 4 ya bandundu eza sengo pona biso Congo lelo na niveau ba Congo tala nzela ndenge komi plus ku ekoti même na ba village ya 4 ozomona c'est-à-dire que na programme ya 100 jours ya chef de l'État président Nabiso Félix Tshisekedi Antoine ndenge alobaki ndenge pesa nini akokisi yango tomoni na 100 jours ya chef de l'État degré mbongo ndenge koti na kati ya banki mbongo na kati ya banki ezalaki susu te mbongo ezalaki par terre mbongo ezalaki abandonné bato FCC ba pillaki mboka à 100% donc ba komisaki Congo bilanga na bango ozomona moyen o réclamer o senga ezate lelo policier ya komi ko bima pas zo marché dernièrement bomona ki ba policier ka lufungula babimi bazo marché bazo yema na ba mandala la ozomona ke démocratie nde yangwana policier bimia marché lelo ekomi mutu nyonso to akomi ko réclamer droit na ye
tous on a même bino ba journaliste bon moni ne beaucoup mieux sengoté yo kana no mama journaliste liboso zala ka bino ba journaliste soko sisi ko solo na nga ndenge solo na nga boye pour bima awa ozolenga président ko bima ndenge nini na ko sala ndenge service aner na zo banga Kalev est-ce que lelo est-ce que ça sous bongo oui président c'est banana baksape mo mutuna babi 100 jours ya président Félix Antoine Tshisekedi de l'équipe malamu kasi babi pembeni na entourage na ye baza malamu te sengeli bino bato ya IDPS bato balingi président ba meka mpe ko mekana ko tia makelele pour entourage na ye babi entourage na ye za mabe Force Boy Viva Force Boy Viva du Congo Force Boy Viva État des droits zéro corruption le PP d'abord Tokobanga ou tokobangisa Tokobanga ou tokobangisa Le PP d'abord, zéro corruption. Le PP d'abord. C'est-à-dire que maman makambo lobi biso le peuple d'abord, biso du Congo du parti, tous on pour soutenir programme projet nous surtout à chef de l'État. C'est-à-dire que quel que soit présent bato FCC wana entourage à président et kozala mabe mais yeba kango ke yemo konon en tête au azawana sommet aza démocratique jamais akoki ko linga entourage na yeba manipuler ye ndenge ba neko manipuler o ya 4e république ya ko septembre te parce que président Félix le kuta mabete aza mutu oyo aza na esprit ya peuple na kati na mutu na ye boti ko yoka ndenge memi azo solo na ba gouverneur azo ko expliquer bango toujours peuple parce que ba gouverneur wana toyebi ba comportement na bango bien ba gouverneur wana toyebi ba comportement na bango bien ba mususu o bazaki incapable ba mususu bazaki incapable awa na mpanzia yumbi awa ozomona ba Gentini Ngobila mais lelo azaka toujours gouverneur azui grand libulu Kinshasa mais tokotala la façon na ndenge ya travailler président Félix Tshisekedi entourage na yewana na sûreté que ba ko diriger yende ako diriger bango président o mokonzi oyo moi c'est diriger kaye aza mokonzi ya mabe mokonzi sengeli ndeke yende a diriger ka masse donc c'est-à-dire que biso tozana toujours la confiance ya chef de l'État to pesa chance ndeko na biso président Fayulu Madidi ya ka soutenir moi na mboka Etienne Tshisekedi parce que aza moninga na yo démocrate aza moninga na yo Tshisekedi c'est siko okolité par rapport à quoi il y a kabosala la lutte ensemble bon lutter pour le peuple congolais aller 100 fois par jour. Oui président comment pour ça mon na suka émission na biso Gentini Ngobila otozi nouveau gouverneur ya ville ya Kinshasa slogan na Kinshasa bopeto kasi tomoni lobby penza pona ko komisa Kinshasa bopeto babuki ba mesa ba mama o bandeko koteka mwana coin pour luka moi 100 francs ko nourrir mabota na bango lobby ezaki somo kolela na temina na rompo Willery ezaki scandale bino pena di progrès bopeto ngo sengeli to kende ngaka ndenga boy po ni te batonga ki ata mwa wenze ba mama lokwa bofanda ba papa bolonga to koti na wenze wana to buki ba mesa bopeto ngo to kende ngaka lolengi ya boy bon to sengi na gouverneur Gentini Ngobila yo oza gouverneur oyo bazwaki yo na makambu mabebele na mpanza yumbi conseil gratuit obiso ba jeune oki au changement ba bena kumba fort du progrès toujours pesa yo mais qu'un peu ko ranger comportement na yo na ville ya Kinshasa ko sala ba makambu moko te ke ko salir personnalité ya chef de l'État sala makambu ko soutenir chef de l'État parce que peuple congolais a oumeli mingi na nzala misala ezalaka na Congo te ba emploi ezate bino na gouvernement na bino ya 4e république botikela ko tsa musala te ba mama wana ndemba ko maboko la papa na bana c'est-à-dire que ba mama wana fo bolukila bango solution tango zo buka zo panza siko piste de solution pesi nini tsela bango wenze salela bango na wenze osale bango marché na bango soki nde baboy o pesi bango communiquer boke na marché soki nde baboy wana nde boye bolongoli bango d'une manière tranquillité na ndenge ko benga muto linga obara te fo ko buke loko na ko tumba loko na ye faut changement de mentalité zala ezaka kana ndenge ya kimia mama papa longole loko na yo donc tranquillité mbala moko yango so lingomo na biso ba seba na bandeko na biso ya fort du progrès to zana poto to servir mboka na biso faut que to kota na ANR faut to kota na DGM faut to kota na armée faut to kota na la police parce que to uti dans les codes de formation ya IDPS to kota na ba administrateur ou na bandwa na so l'état to servir mboka na biso kitoko parce que to yebi souffrance ya peuple congolais batu wana madame excusez-moi le terme baza batu ya ba science baza batu ba uti na ba science kilti baza batu moko boye bango ba vivre na ba fulu ba vivre na ba destin méchante ba vivre na ba biloko ne surtout wana
ozomona bafoule na kati ya capitale donc eza baesprit wana nde ezopesa bango luyalu neti ngai seba oyo naza liboso na yo. Moi je suis chrétien, je suis évangéliste, donc c'est-à-dire que natia toujours kaka bato bolingo mais bato oyo wana bazosala peuple mabe batika kosala peuple mabe parce que Félix Tshisekedi alobaki le peuple d'abord. Oui, président Seba, tous la bon motuna suka pour te pesa papa motuna pe moko motuna suka to tikino lelo après 100 jours gouvernement zobimate bala Congo bazozela premier ministre ba msusu pe basengi na Bruno Tshibala a démissionné pour pousser président na lombango a nommé premier ministre pour na yo penza au profit ni européen na premier ministre pour ba INC bango balobi balingi kaka président Vital Kamerhe ma premier ministre pour y aza compétent na ba critères nyonso bazosenga premier ministre akoki na bino force du progrès boko profit nini penda boko proposer président Félix oyo robisa premier ministre force boy viva en tout cas biso force du progrès et du Congo et du parti biso tozoyebisa mokonzi ya mboka mutu a dirigé à ça la choix na ye librement parce que bato nyonso to na bazowelela wana nommé ngai bazotala toujours ba intérêt na bazotala ba intérêt ya peuple te bato nyonso to zozoka bana posa ke ba nommé bango ba koma ba premier ministre o nyonso bazowelela wana baza ba millionnaire bazowelela ba intérêt na bango privé soki lelo ba koma place ya ministre ba premier ministre wana ba bosse na peuple oyo bakotala ka ba intérêt na bango ndako bimama be eza chef de l'état ya ngwana biso tolingi chef de l'état mfumu ya mboka likonzi ya mboka tolingi mokonzi yo moko na esprit oyo nzambe ko diriger yo état que garant de la nation na sengi na sali prière pa nzambe na ngai na moya lelo nzambe asunga yo apesa yo sagesse intelligence o apesa ka roi Salomo o yeba ndenge ni na kosala choix na yo. Oui, président Sebae message au pesa simamo mutuna muke papa message de goro bana ba combattre zelo pesa message papa par rapport à 100 jours chef de l'état et des ordres aux les kalakati ya IDPS. Bon, quant à moi merci na nous pandisa on a nengo pesi ngai parole na pesi ba yike na nganyo surtout ya force du progrès mbote na pesi ba combattant ya IDPS nyoso mbote o balandela statut normal o ba respectera ba ordre ya parti. Bon biso toza un problème na mutute toza pe kokanela mutute o biso to bundara lit eza ya non violence donc IDPS aza mokonzi ya mibeko IDPS a sa pouvoir état de droit biso moko ba yi parti ya IDPS faut to respecter ba article na biso article 26 ya parti elobi boye au cas où leur président a kozwa ba fonction mususu to de setonini eza na 3 organes ne oyo edijara parti après 30 jours et même son congrès alors siko ndeko Jean-Marc Kabundi aza secrétaire général na statut IDPS président A Azaratin président intérimaire Azalaraté aza secrétaire général il faut qu'il bavanda ba solo na convention démocrate ya discipline wakenda na Jacquemain président ya CEP électoral na yimo secrétaire Jean-Marc Kabundi parce que lokola yé déjà a eu déjà ba fonction mususu premier vice-président et assemblée nationale toza biso surtout boy mboa kuta azaka na makolomi nei malanda robenzela bemoko yemo ka Jean-Marc Kabundi président et assemblée vice-président et assemblée nationale yemo le président a IDPS yemo le secrétaire général ya IDPS yemo le aza otanga su na ILK sko yebisa biso toko sala ndenge nini parce que na ngonga oyo tozo luka to comme ça parti à IDPS comme ezaka fort to comme ça on le sous force sous ya makasi photo que ne to implanter parti partout na bisika o nyo surtout parti ekotaki moi faillite moi faible tokei to senga na mutu o aza permanent o aza libre yé déjà aponaki déjà nzela ya kokenda comme vice président ya assemblée article la so parti to ba to boye pété comme aponaki mutatinda ki azaki te. Oui, pour la 100 jours de 100 jours à chef de l'État. Bon, ma peuple congolais, ngai na osengana no merci na président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. C'est un Kinois, azamwa na Kinois du sang. Toyebi papa na ye, toyebi maman na ye, toyebi bandeko na ye, toyebi ba camarade ne ba collègue bisika surtout avandi.
Mobutu asali 32 ans na mboka oyo. Kabila le père asali 3 à 4 ans na mboka oyo. Kabila fils asali 18 ans. Tosangisa yango surtout 54 ans. Mboka oyo. Et comme le roi États-Unis, mais le président de la République a meki ko flasher à l'axabino que volonté nae oyo ezali eza sanjo ka ya pamba. Omoni na ba province nyo surtout, omoni na Kinshasa, tomoni ba biloko nyo surtout ba place oyo o ba bazaki sirte lisu ke prince ekota, prince ekoti. Ba place oyo ba kanisa ki ke ba biloko ezali sute, ba biloko ezala. Tomoni na ba place ebele ba courir peli. Tomoni na ba place ebele ba ma ekoti. Tomoni biloko ebele au président sali. To pesa toujours kaka bonne chance. To souhaiter bonne chance. Lelo soki yo ozo penser que ote a osala bien te et ozala pasi ya nani. Et ozala pasi ya banani. Ezaka ya biso ba congolais. To fongola mutema, to pesa mwana muninga, to pesa papa ya baninga, to pesa yaya ya baninga, to pesa président ya mboka na biso chance akende asala makambo ya bien pour ezala paix prospérité na biso surtout ba congolais ezala ya Afrique mobimba. Merci mingi papa. Oui président c'est bon pesa ba coordonner na pe ba mbote. Na pesi mbote na ba combattant nyonso. Ba combattant nyonso Kinshasa, ba combattant nyonso intérieur. Na pesi mbote na ba combattant nyonso diaspora Belgique, France, Afrique du Sud, Canada, donc ba combattant nyonso par-ci par-là, monde entier na pesi bino mbote. Ngai kombo na nga président Sebaluza Edio, numéro de téléphone na ngezali 090. Ouais. Ouais. Plus 243 090 14 77 75 9 Nasuka. Merci mingi président Seba. Oui, tokomi na suka émission na biso oto yambaki bongo charge Sili bako tournete. Charge Sili. Oui, merci mingi tokomi na suka émission na biso oto yambaki bongo du progrès. Merci Penza pour vos acquis coachés dans le site de Congo Live Télévision. Na di progrès silite mbasi otoya sur cette émission malgré bamsu ba lobby te mais bolimbisa biso to kita so ana 10e rue boroloba kaka ngana bino merci mingi merci na ki ozana si ma caméra merci na mon vieux Roger Luma depuis Paris merci na Boulette Jokwa David Peter Tembo ngana bino soki nzamba zongi te to monani na mikolo ezali koya zo mo eser baluka